mokile kelama isali mami buhe bele olelo ye bandite isali bambula he bele oyo moto mokwa ye esingo pesa etondi biso kati ya mitema bandeko balandi ya Vom Télévision ya kozala lisusu liboso ya ba etando na bino mokolo mwa lilo na kati ya émission na biso esika wapi toyaka bongo kozwa lisusu bososo libwana pe mayele ya koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo totondi bino botondi pe topesi bino bambote ya mingi na bisika nyonso iye bozwami solo tango pe ngonga ekoki oyo wapi tolukoka bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo tika to simba babuku na bikomeli na biso na tina ya kokoma ete mokolo malelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa zomi na minei kaka na sanza na biso ya motoba ilikuwa mibale mobu monkama na tuku misato na kati ya manaka na biso baindo oyo wapi ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo malelo mercredi le 23 février 2022 bandeko balandi ya Vom Télévision tango nyonso bokomonaka biso liboso ya bitando na bino ezalaka se na tina yoko ya koyaka bongo kolimbolela kabino manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko ya baindo esika wapi tolobaka tango nyonso ete soki bankoko so mizali bohésite te boyeba na kocontacte biso na banimero ezali bongo affiché na se tando bokozwa bandimbola pe biyano oyo kosunga bino po bokoka penza komaîtriser malamu lisusu manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso baindo bandeko balandi ya Vom Télévision tosukoka biso na bino wana te na tina ya kotalisa bino kaka manaka na biso ya mokolo kasi tokoyaka lisusu okati ya mabota na bino na esengo nyonso pona kotombela bambotama elamu na baike babotami ya mokolo malelo na bisika nyonso iye bozwami totombele na bino bambotama elamu bambotukulu ya mbote tata mokeli akanisela bino na kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino natina ete bokokisa mayebosila koyana yango na mokili na bino pe lisusu babeko sepela totombela bino bambotama elamu na kati ya Vom Télévision boyeba kaka na kobenga biso na banimero ezali bongo affiché na site de Vom Télévision tolobaka tango nyonso ete avant 48 heures manaka na bino ekota ekomela biso po tokoka bongo lisusu kolamba kobongisa pona kopesa bino yango na lokumu nyonso bandeko balandi ya Vom Télévision lisusu na bisika nyonso bozwami bambotama elamu bambutukulu ya mbote atako na musika yamboto kabwana bomo mesano tokozonga kakone pa yankumungala kotala nini balengeli biso lokola video du jour sika wapi tozwaka moko ya liteya tolanda mateya ya nisongi ya nzila biso na bino tokutani sima ya elema oyo tolanda bato ya bazangi soloka na mayele nde bazali kolia na mabota ya bato ezali kaka etamboleli ya mabe ezali ba problème scientifique nini penza tokoloba malobo mboka bino matondo mingi bolobi ezali sanza ya février botangi badiwa wana kaka février yango accident déraillement ya mwenke kaka bandeli ya basanza yango basakaroni crash ya type K bobosana te bomoni ntango tolobaka spiritualité eza molai botambola na milimo na bino eakompagne bino eza na ntina makasi tokotaka na sanza ya janvier ti février liwa ekozalaka makasi baraison spirito scientifique omoni sanza wana ya janvier ezali sanza badebia yango na nzambe moko kombo ne Janus ye nde kolo sanza wana nzambe wana azalaka mitu mibale totolo babilongi mibale mosala na ye ezani ntango bango baza korenouveler sanza na bango donc mbula na bango ya sika esengeli mbeka ezala mpo bakozwela makasi e soki botali
nini elekaka na décembre tokota janvier bakosopela bino bipoli oyo ya bango neleko wana majorité ya mabota ezalaka eleko baliaka soso euti poto bakolia bamanzanza oyo euti poto bacorne beef bamaki bamayonnaise bamakaroni baloso donc mikolo wana eza mikolo baliaka style mundele omoni donc mindele balesi bino mpona koloba ke tolesi bawumbu na biso tolesi bibwele na biso alors yo Janus kamata bango nde bokomona to ya mortalité janvier février ezalaka makasi koleka wana botangi ya baaccident me botangi te ya babokono lelo bamorgue eza ya kotonda makasi bokene ebembe na Kazangulu balobi morgue etondi bokei na sanatorium etondi hôpital morgue Kitambo etondi bokei ya Ngiringiri etondi bato bakomi kotelengana na bibembe baketi na mama emo morgue etondi bayebi te bakendela matondo mingi na bino bande ko balandi ya Vom Télévision etando ya bonsomi ya bwana pe ya bolamusi bainjo na pongi na pasi na motema ya kozanga koyoka maloba pe matea ne songanzi botika spiritualité na bino ekoka bongo kokamba bino pona kati ya spiritualité na bino ndesika mai na bino evangeli ya malamu bayike tolobaka sima kouta sanza ya décembre janvier et février baliwa elandanaka mingi bolandi ndimbola ya kokwa sukwa mboka motindami motangisi lolenge basili ko décortiquer yango pamba te bango na sanza ya yambo ezali sanza oyo badidia yango epa ya nzambe na bango Janus nzambe ya mitumi bale bolandi boyoki oyo nyonso oyo ezali bambeka oyo bango bakopesaka to bakisa nini to longola nini na maloba pe matea ne songi andilaka ya ko bakisa ya kolongola ezali te to singa kana balandi ya Vom Télévision eti soki toyoki tolandi tozoka ya motuya oyo bimina mai tosili kotala ekomba lisusu bososo lipe bwania okati ya biso pona nzila matea ne songi andila soki totiango na centre bomo ina biso boyeba ete ekokumba bongo mbongwana na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo matondo ya mingi ezonge pai na bango na esonge nzila mfumukusu nke muzala mpana na Angola pona nzila na bango esika wapi biso tozwi lisusu bokasi maele bwania ya kotelema liboso ya kolimbolela bino mai oyo toli kolimbolela bino ponini te na banengo akelaki oyo bangangonzi ya mfumuki mbangu bilandi pe babundi nyonso elongo na bino balandi ya Vom Télévision na molongo bisika bopeselaka biso tango pe ngonga ya kolandaka émission na bino bosepelaki na biso tozongisa matondo na tata kwaku ya kalao maisha bwaki yekola kuna na sima ya kamera elongo na tata ngala nzumbu 9 lumière neteni ya montage émission mokulu malelo kimia ya mfumuki mbangu kati ya mabota na bino biso na bino tokokutana lisusu na mokulu mabiso ya nsona mwalobi botikala mala Utamokile kelama isali mami buhebele olelo ye bandite isali bambula hebele oyo moto mokwa yebite